Il faut que tu bolingo na solo, tu la paye bolingo pe ça solo. Et tu as bolingo en beboté. Hein? Ce qui va tout sur la paie ça va contribution on a les wende qu'on a biso. Pourquoi pas bino moko bala bokota? Hein? Si je comprends bien, souci na bino ko yele la carte bancaire ya papa. Oui, il faut te donner un compte bancaire na yé, ça combien? Parce que tu as pour ça dans monter tout ça dans ce qui nini. Mais tu as juste besoin de compte bancaire ya munde kuna biso, tu parce que mbongo ezo senga mbongo ebele pour to kundaye. OK, na carte bino malobate. Avec tous les respects que je vous dois, carte bancaire exate. Bon? Pardon? Si, carte bancaire exate na beska papa na ngati ka mbongo te. Ceux qui besoin na besoin makamba mbongo quoi que ce soit, bozeli to padi matanga, on appelle l'avocat. Le bien avocat hier à quoi arranger makamba on parce que dans ma souci belé papa na nga ya poli coûte même pas beaucoup de c'est dommage hein. On dit comportement à boyer, des comportements oyo ben azo éduquer moi. Même pas. Pendant la limite éducation, aux éducation tu pas la bisoté. Aux éducation tu na famille ba ben. C'est ça? Aux comportement famille na bisoté. C'est ça? Hein? Et ça normalité. Yo pena ko répondre ngai te papa ko lutu ko répondre nga ba bêtise au répondre nga. Tu me réponds insolemment. C'est comme vous avez appris à l'école ou bien on vous a appris là chez vous ici. Papa Kulutu, na manqué yote, eza ba droit na biso bana barfeline. Nazali ko revendiquer ba droit na ngai, na manqué yote, je vous ai répondu poliment. Donc tu voulais m'apprendre que le droit na yo eza que il faut payer que ça nga kozwa ko toucher carte bancaire ya ndeko na biso. Tu peux toucher votre carte bancaire ezate. Ne besoin carte bancaire ezate. Ce que vous avez besoin comment surtout, ko bengi avocat mutako ako éclaircir binongo parce que ne besika carte bancaire ezate. Na biso ki na jolo mabe. Osolo ba mabe? Yo ka solo bi. Et quand tout na opé a éviter sur solo ba mabe. Osolo ba mabe parce que ngai na kati pongi na ngala tongo pour la koluka solution. C'est ça. Ngai na kati pongi na ngala tongo pour la koluka solution ndeko na nga makamunyo sele kana calme. Puis en plus, bosoye baté o ngana ça. Donc na moni ke ko ngo potanga mafuta mila na kati libota o bukondo. O ngana lobi ya mwana, moi je m'en vais. Parce que na moni oyo mutu et donc peut-être mon bébé ça. Boda. Oui donc ngana ko ngolo banex. Hein? Et loko ni obiso to ko bénéficier par Roméo. Roméo et loko ni pena Roméo ça non. Hein? Donc c'est comme si biso to ko envie bino. Mais ça les éducation té. Comment ça? Pas tout le lobby na ma bête. Ah non, affiche-moi la paix. Fia. Ya rosala bo salite ni carte bancaire bo pesa. Bo zoate. Si anande bai. Oh. Sino boni. Nana posa mbote na ote. Ta sumuto. Ah. Ngaza mona parler c'est normal. Basi na bino kuti loko ezate baninga ta parler gaya pe na so tonga banini ngana zonga na getuti. Cha. Wa yo ka sama nyama toni. Bode, mune to sa naza, tout le koma kaspoto meta yo. Ah. OK. Yo za direct ni na katia groupe na biso za yo. Yo ka no bono malembe mera zawa. Bozulu kanga bo betanga. Tala ne ki na biso to zawa to ko betanga azate. Be suku bo betinga. E ki millionnaire eza Remo le millionnaire. Akotika ngati akozana sima nga toujours. Ozo kanga. Tala nani Bode, moi bato so ba mi ki pa nanga. OK. E ba lindenge nini bukondo ay ba ndaku nanga. Pe ay la nga na 2h du matin na kasa ndaku nanga. E ba nini ko sale matin? C'est que yon de l'accès bukondo ndaku nanga. Nga la kisi bukondo ndaku na yo. Oui. Ngai. Eza yo. Ngai te. Soki Chanel la kisi bukondo ndaku no. Faut que tout la Chanel. Okoya la nga to intimider nga pe mère ça parler. Ma mère n'a pas tel ngate na oloba na o. Mère n'a pas yo soki sakabat. Ma mère ba to kata mu ba chenette. O sala ba mu sala sala kuna mère na e bien ote. Ti tala gole to ko beta na no awo. Le mo support la vidéo on dit matin. On a ça aigle. O e bien. On ni ba ja sali. Yoka. Omoni pour papa sentinelle na zaki. Na so ko isika ka loi obima wa te. Obima wa to bo sala nzela. Na bisa yo. O ko bo sala nzela. Pena vas no mi kitisa pour mère na parler. Nenga mi kitisa. Pe de fois si bande bokane la ngana mona bino ba nyama mike parce que na sima na nga ba vimba bazali. Lokola all star. Wasaka do pa muyombe gauche. Puis vient na ngai. Remo le millionnaire. Puis vient na ngai. Bon tika ngati baza toujours na nga. C'est le côté devant nga. Bah c'est le côté. Le côté. Bon mais quand on boye ba bango so bazala. Ko meka na nga na. Pe soko meki nga so ko biba pe na watela ko simbi so na ma mire oyo.
Ça va? Ok, toi, ça m'a maillot, moi, maillot. Ça non. Ma sœur, Ange Aza. Ange Aza, mais ça yoka qui bien. Même si ayoki bien, bino na tiki message na ndako de tanke nga na ke na ala ne makambo ya famille. De tanke na ye, bokoti na chambre na nga bozwi oyo eza ya mutu ya po na nga. Pourquoi? Osolo ba pe bien Ange ayoki bien. Ya koki okota na chambre prophète. Chambre na nga na salaka ba misala na nga ebele pe azwi oyo ya mutu ya nga. Soki loti na nga on alataka Ange amemi yango. Pourquoi? Prophète, nga makambo na yebi na nga ngote. Nga na kipuna nazo Ange aboyaki na okena nga na yote. Atikalaki. Batu bayako kozwa Ange kuna eza mama Jackie na Michel. Bangonde bayako kozwa. Prophète makambo lo baso asuki loti na yo. So bonga na ozo suki pona sana ngoni. Na yebi na nga makambo na te. Même si oyebi ke eza ndenga na longoli matame na ngai na ndako ya nga na ye awa. Parce que eza eloko oyo eza ya mutu ya. Na ebisi makambo na ebisaki boyebisa mama na bino bolobaki. Prophète makambo ozo lo bato ebise neti nga na bosa na makambo nini yango lo baki na ebisa. Oyeba ngote ndenge ni. Donc comment ça va fonti? Na lobaki avant Ange na ba condition nga na pesa ka avant Ange azonga bien essayer na bino libota mobimba bo le Canada de France. Avant le Canada de France, faut ba le Canada baptême. Na baptême wana, mwana nyonso mba na kolata suki loti na ye. Mwana o nyonso atanga mi mwa mwasi. Esenga la tane mayo dobe na ye. Ngana olata ngote. Olata ngote? Oui. Mutu na so oleka na séance. Na niveau bongo pona ni. Ngana olata na ngote. Maman, na nzoto bozo mona ngo sikilete. Mais na molimo oyebike yo eza nini? Zoka maman. Papa, ngai makamwana na yebi na nga ngote. Na yebisi yo na pesi bino 24 heures. Donc soki e monanité mwana na bino akozonga liboma. O ngana lobi ya ngana de tant que prophète. Na marché mon angati. Et comme ini papa, nana tant que perdre va ngana kei. Nana kei na prophète na makambo na te. Na mona eloko na tuniso mingi mais nazo ba de so na se rappeler bien. Moi tant nazo ki na ngai na kota ki veste na kati na yebite so mpe yango ekota ki. Ngapela ke na ndako na ke no vérifier prophète. Ngana lobi soki monanité mabe kezala. On verra. Kono. Yamukolo. Ça va? Oui, c'est bon. Yamukolo. Ouais. Oyebi ke na vie il faut kozwa makambo surtout na responsabilité na yango. Oyebi na vie yoza mokolo bino nde bato bobimisa bato bamoi sérieux. Donc oza na posa bato bamona nga aventurier. Parce que komona ba qualité na nga na ba capacité makambo nga nazosala. To bazomona yo taki grand frère na ngai na makambo bino bosala. Donc ils ont se concordé te. Oyebi bien que corps Roméo fait bima vendredi. Poto kuna samedi. Alors, yo ozwi mbongo pono ke sala ba devi. Bando kendaki. Hein? Fala ko sala ba devi olandela makambo ba libulu, olandela makambo ba katafak, on sala ta programme mon côté. Hein? C'est que docteur Kochab pour les beto. Hein? Docteur Kochab. Aouti France aye na kini uniquement pour la matanga wana school. Parce que jour na ye eza déjà bien établi na niveau ya visa na ye. Alors, to expliquer ba moni. Baïsa nyangane sa baï bogarti na poche akangi ba conteneur na enyo surtout ya ba maki aboyi côté ka maki donc aye kaka uniquement pour tous na matanga ya Roméo est-ce que yo bano kendaki atelo ko moto sali Kono. Oui, ils ont ça na passe mingi. Hein? Eza yo te mtoko ko ndolo ba bloka bongo na téléphone. Hein?
faut respect ça quand même. Nga za mwana ote mais naza ya na bino. Hein? Pourquoi on nous zonga lokola mo logo moko boyi kaka ya pamba. Alors ba programme nyo surtout ya funérailles. To pesa que on a maboko na yo. Et que yo za grand frère ya famille. Hein? Alors, ce que toujours on a télé au mon côté. Programme funérailles. Ce que vous pensez qu'on a maboko na nga. Boyi pourquoi? Vous pensez un programme wana? Ce n'est pas qu'à partir du téléphone où on a koloba et belé. Tant que on a outil démarche à funérailles. Tout ça qui n'a Jean-Pierre Moulouaï. Enfin, dans le sens de Makala. Tout ça qui n'a pas. Tout le monde, maison n'y surtout. Pour te se comparer avec le prix. Tout le monde, quand la maison, mon gars, tout ça, ma ramène sous. Benga, il se pour le nini, papa ne soit funérailles en haut. La dépense n'y sous un salle en haut. Ma ramène sous, il y a au courant, ma ramène sous, nous l'année là-bas, ma ramène sous. Nous tous à la beauté. C'est que dans mon salle polyvalent, dans mon yawa $1000. Corbillard, $150. Attends, nous sommes normal, nous sommes en tout cas. $100. Vraiment. Bon, ça là, on joue à mon côté. Hein? Ça là, on joue à côté. Sale. Bon, sale, nous sommes côté Kimbangu. Kimbangu, côté Kalam. Ah! Côté Kalam? Mais oui, côté on les a côté bien. Ah, mais donc, premièrement, dans l'action, on a une photo à CK Oyosomi. Non, moi, on a une photo. Mais la lobby, hein? Mais pourquoi vous contrôlez moi hein? Donc, il a pas contrôler. Oh là là. On a une contribution matin, il y a combien? Pour la contrôler. Et ça, pour me dire que tu as une contribution matin, tu as combien? Et ça, pour moi, donc, il y a une contrôler. Il y a contrôler. Donc, c'est que tout le monde est spécial. Oui, il y a un comportement. Heureusement, il y a une photo, il y a une photo, il y a bien. Il y a une photo. Tu as la photo. Sergei qui te oh! C'est qui ose l'accent Sergei qui te mais oui, Sergei, moi là. Yamkolo. Namoni olembo. Nini? Namoni olembo. Kondo. Quoi? Vous avez un lembo? Bon, en fait, na bambongo nous surtout nga na yedike, na pesa na compte na nga. Na pesa ki $3000. Boda bakisa ki 1000. Donc ça fait $4000. Après, en dehors ya bambongo oyo na zwa ki pa ya bato mosusu. Sikoyo yo la kisanga mbongo oyo tikali na ngopo to yeba ndenge ngosala ba dépense. Kondo. O se kamati. Po omoni na misumbeli. Le bien. Dépense nous soit funérailles ya ngwana. Dépense nous soit sali ya ngwana. Donc, aux ans à 30 heures, on a dit qu'il reste un bon. On a tiré dans mon azar en moi. Quand on a compris l'hôtel, reste un bon en moi. Bureau na yo, yangoyo. Bon en moi. Amenez en moi un peu, on a salué au bengi la boule. Il faut la benga parce que nga la moni. Cette fois-ci, ce que monsieur m'a libouté, nga moko na osala ba dépasse million surtout. Et en plus, au comment les benga roméoté. Nga na mon benga roméoté. Comment les benga roméoté na biso ngwana. Nga na osala ba dépasse million surtout. Na ok na so na boda siko. Mais comment les benga roméoté. Na biso ka benga. Ngai mbelo na biso. Na mon benga roméoté. Oui, beta. Na la so nga na kota ba boso na bino nyos. Yo la tsaka yo kota ba boso. Beta. Beta. Moninga, nga na moni ya opera tina mikuwa. Na kola tsao. Nga na so nga na boleo tina mikuwa. Ah c'est ça. Yo ya ngai. Allô? Zachary. Ça va na ndako, ça no ki pona so nga kuti na bima. Na ndako ça no ki yaka. Ko umela te ça va manoki. OK, d'accord, non c'est là. Ça va. Oh, oncle, on coûte na makambo na te ponga yebi na makambo. Wala fotu na mama. Lunga. Na bomi rendez-vous na ngai, fallait na kutana na maître Landry Pandingoi. Na pesi amour na ngai na yina kutana na famille na ba grande sœur na ngai. Après zo yebisanga je ne sais pas. Je ne sais pas ngo batangela kango kaka pona biso. Mais c'est impoli. Tony, makambo yo tunia subi na bai. Maman makambo yo kango. Alors c'est pas nango te. Maman, o se plan makambo te ndenge nini. Parfois ya ben nazo kotisanga na erreur. Eralika. Kocha kwite.
oncle les gens sens c'était makambo yo tout oh na c'est pourquoi na yo c'est na maman yo ko tout na carte ya papa te o tout na na sens mais m'en fou maman na yo solo ba wana yeye na ngai maman kama carte était lui maman moni akomi ko pesa makanda Tony kokete voilà za bande ono ba ya kokete mais maman na makamba boye na kuvana ndeni tonke mono mukia so respecter ngai te oncle na respecter na peso kokende na manquer na peso c'est na lo bande vérité la blonde yo dit que ngana photo kuta lelo lingo bima tsipwani papa bona saba makio bisana ke to kutale chiko bisana ndengwana yo rendez-vous na ngala za tongo bike ngala ki doteka bilo na yo dev sana ki doteka yo lexa ba ya ba après midi o monde ko bomela ba faire ngai la blonde makambo ngana oloba na yo na minute eleki ni boudin o je bisangana bien sûr ate eleki ni boudin mais que boudin na on za papa maman na ngela sangela tsanga futela nganda faut respecter bisana muninga na boite makambo yo zo bisangai eza bien na boyo ngote o penga na oloba na yo ezaka pona vie na biso mibale makambo yo o to solo ngana yo na ebito solution ngo sérieux no ebate na sac na ngambala moko na bana yo ko vanda awa ou bien esenga ngato kota na papara na yo ne bana chebino ne ebite sona salande papa mambo zo yebisa ngai be kesu zo tuna ngam na tuna ngani na ko tuna question no po logiquement ce que tu bien et ça ne moi si m'tagenda ofanda pas mobile jamais ko yo ofanda pas moi si orondima ba bengo Mario bon si orondima ba bengo Mario to tunga ke osala ni obi ke mobile pas moi si il fallait akuta na ba parents moi suppose na moi respect peut-être to ofanda na yo puisque ba bi ke na fanda ngana bana nga po yebisa ke posa na respect faut au moins ba parents nga ya na ngasa matata mingi ko leka kutu mama bota biso mama Rito tundu motema papa Richard yazala kuna lemba yo akaki na koti Mario mona kati ndaku me eza soni makasi pona ngai te chérie nazana muto makasi na libota na biso papa kilo bujitu na sandoa mobali ya mama Vero Kabanga apesa ngambonga libala na obala yo c'est vrai na ko peso honneur na kati avenir na bino ti ekizo sambelaka l'état peut koye bango ça va problème ezate na pesi yo chance on a pesi yo zala mukolo ndeko bani bo tito ke na suka donc chance na pesi lo ndangwana merci ngana keno taka kure ezate molili ya makasi biloko yobeba na congélateur na kena misani ba mala ke pesi tsela ba ngai mpesa ma bisou maman akolo bananga bongo te atuna ya bene asomba lupango liboso papa na bango akolo bananga bongo te soki komike na era bitumba babengi ngai Tony na era makama bongo bazobombelanga mama ngai nde boyika na kende na beta famille na bango mobimba mama nga na kei mama kokete Tony on dit que ben moi yo moi na c'est idée moi na za oncle na photo ça on a manqué oncle on a manqué te le numéro mabele le ba poisi on a manqué te pour répondre à ma belle au moins tout là tout nani maman abino ndongo zo mone wana azaki na mbongo ebele ozoyoka ezaka mabe même ta ops na njila ko ebisa u wa même ezete le bima be ngana yese na ngamba mama le bima be ya kotu na makamba kata papa biso makamba yesa ezate non yebisa ngo mama esa ka ndengwa tika yebisa ngo pela mama yango yebisa ngo pela Maman, mwana na aja kwa mobile zani nzambe nzambe na motema pasi le komeli mwana na nzambe nzambe na ngai ya zani na mwa zani na msela ma abeli ni abelite mama abelite bonga kufindeni mama wanga mayele wa pasi mama wanga mayele wa pasi mama.
entre. Parce que nous avons sur la géotie, parce que nous avons bien dit. Nous avons bien dit parce que laisser les côtés vraiment na katanda. Parce que ma campagne comme le Canada, nous avons évité l'évangéliste au sobalingini. Hein? Nous avons ma campagne à dire. Nous avons ma campagne à dire. Ah bon? Oui, oh oui. Comment tu as occupé le Makambaze? Makambaze, mais c'est déjà carnet de tous les qui. Parce que je suis dans la salle. Et je suis dans la montée. Je ne sais pas si je suis dans la salle. Quand je suis dans la salle. Mais ni Dieu c'est le mettre dans notre toi. Tu dis que tu as appel déjà déjà. Mais Lucas ce que solution déjà est Lucas solution. Solution ni oyo Lucangana Luca. Mais solution est imité papa. Obino basi à l'élo. Bon, on a qu'à se brûler. Donc, comment on approcher mini panay? Il y a des choses qui n'ont pas de salle pour la mawa. Ah? Oui. La mawa. Eh, papa. Le cas de solution, non, elle a un nom, ben, un camité, il y a combien de fois? On va nous ayate, tant pis. Équipé dans les côté parce que mon bal n'a eu hasard, frère n'a qu'à église n'a. Donc, bino bolingi pour salir réputation nanga de temps que boyoka prophète boda atoni nguya zobi gisaba. Mais comment? Papa, nga nazali kambute. Omona minute so se fait zamité nga no kenda ko na jubilo ko nanga na zo ko vanda de a. Awa? Oui. Awa ko mekate. Na mekate pour na nini? C'est vrai? Oyeba ki bien, naza mo sa mon timi na yo. Olinga nga pour nani? Oui, entre. Je suis la propriété. Aux autres cadets, au cas où tu as deux à on connaît. Ça va? Ça va. Ah. À mon avis, il faut que je sois sérieux. Premièrement, tout ça, matanga. Alors, dans matanga, tout ça, c'est comme si vous cherchez surtout pour l'autre qui est là. Alors, donc nous surtout on a pour s'engager minimum car ba tumia maboma oyo zo engager na kachanda kwa. Papa, na mutalibo mate. Pardon? Na lobi na za mutalibo mate. OK, merci. Ya on a lobi boy, mon frère, Boda. Donc il y a mukolo. Après avoir coupé si ba mbongo nyo surtout o ba pesi ngai. Oui. Check con boss player. À la lipongité. Donc on le kika ki tozana matanga a check contribution na ye. Check con le boss player. Player. A check contribution na ye. Alors, Aziza Kachuva. Hein? Aziza Kachuva. Aziza Kachuva. Aziza Kachuva, moi si ya tembe. Ba beta ba kwenda futuka ba Dubai. A check par na ye. Bon on a nyoso tout temps na swa kiango na pesi ya mukolo. Na parti bon oyo tsaki. Na surtout bon na to pesi ya mukolo. Alors ba dépense oya ki ko sala. Mon frère. Mais il faut mon à exagérer vraiment ba dépense. Tant dans le Canada, il y a une liste, il y a biloko ya sombi, solo ya lotoko. Hein? Tu as l'autre. Il y a un quit ya kosakanate. Bon, Boukono. Ouais. Asali anamoni sarke ya sombi, ba dépense nyoso asali, ce n'est que normal. Mais c'est normal, t'es exagéré. Hein? Namoni a exagéré quand il kamwetali libulu namoni prenne en moté. Et enfin, papier mon père en plus il y a na sur la gaine, la yebité mukolo soki azozoa relève avec mukolo na kata libota. Ezani makambo e umeli. Mais ils ont traîné parce que DJ Ray, mon konja ba DJ. Hein? Moi na ngoto ya solo. C'est ça. Muninga ya Frobede et Pocha. Bango ba yebi ki matanga et ma vendredi. Même when moiti. Hein? Moi si ya pembe. Les boumouis en Grèce. Que matanga et ma vendredi. Si vous avez montré que même fils ba réseau Écosse. Aïe que matanga et ma vendredi. Alors, yo zo négligé, ya mko zo négligé. Donc nous sommes tout wana kaka pour omi pesa na mukilino ba chasser. Donc mukilino oyo mesala ko ya ko bokola batama boma na kati ndaku
donc mokili oyo moni ya kosalaka yango wana et puis ozobwakisa famille ambo nyonso na tuna mpo omipesa na mokili oyo bachassi bukondo yo koki oloba na nga boye to koki koexagere te oyo ozobenga moto ya liboma aza sere na ngai église mokili abachasse comment mokili abachasse mokili abachasse epesaka filme te toujours ebomaka biloko nalingi eloko wana te oyo ngai naza nango awa ndeko na yo mbelo oyoki ngai nakufi te en plus sous-kilote na ngai se oyo nabundela bitumba mokondo nde naaloba boye nayo kose retrouve na ndako eza te c'est vrai donc yo ok ça va ser oki korejoindre na pokwa ezala mwa bien nalobi nakokende te ozoyoka te nakozala kaka awa nakokende te lelo kovanda bapani tu bayaka bayokutanga tina bandimi tu église ambo oui bakokutanga ka awa nga nde moto nakosala délivrance na yo detaki oke te bosava bokondo tosolola oyo nyonso baproblème abata maboma oyo ayaki bien lelo ekomi ngai boda bokondo tosolola ok merci lokola yo boyi mokili ya bachasse donc soki tolobaka yo osali mokili ya bapapier génique ambo donc mokili ya bapapier génique yo osali wana boda nayebi te parce que chaque fois soki nazoya na ndako awa nakutaka bato moko sans te nakutaka bato maboma donc yo ndongo oza boye okoma no kaka ndenge wana mais nakoyebisa eloko moko yebango ke ekozwa ota ebele mon frère tosala mosala ndenge elongo bani tosala mosala parce que ekozwa vraiment temps nazoyebisa en vérité et ya comme yo risqué komi kolokota même bapapier génique wana okenda kobwaka ya nde kimbuta sauver biso tiens ya nde kimbuta sa sauver bato et opesa mosala makasi ya kolokota bapapier wana mpo kende kobwaka na libula ya nde kimbuta donc eza lelo te kasi bokondeke bomane filme ok yango nayebi yo ke ngai boko nabimisela yango siko manzaka ozo comprendre donc ngai nabimisela yango nde siko manzaka mpona lakisa okokoka te papa boya totravaille botika bafatire na bino mosala ya pambapamba mpo makambo ndenge eza bonga moko nabimisela yango siko manzaka nolakisa bino ke sa bino romeo akokundama epuis bemba romeo famille moko ta komona mo bamasa nanga moko bakomona bemba romeo nakobenga maître skoda maître ngingiri nakobenga ya kozala wana bango tu bakosoutenir ngai même mamukabe oyo ezaka na restaurant na banda ya cibango nakobenga ye akoya basoutenir nga tozalazala na ye quelque soit kobenga mamukabe oyo angiri ekipe nga te ce qui est très important ozoloba makasi nasala mokili na ngai ya bachasse nasala mokili na ngai ya bapapier génique amekoma oyebi bie bachasse ebotaka filme te ozotyanga wapi mama tema nga naki nalobi detanke kende nayebi oyo tonosala bana papa omongani na keboy nge kozwa nde saki na nga bilamba okakutela nga liboso ya porte na ambo oui nalobi nga nde moto na résoudre ka na yo nalobi na kende ça va problème ate kende kasi ça va omfula te bukono ce qui est très important nakoki koboya yango te nde naza boye naza na anniversaire lelo ya Charlène Masamuna aza moko oyo azokadre bana terre wambela na Veradi wambela de temps qui na ba Clovis ba petit boda yende mutu azokadre bango donc bukono nakoki obeta ba débat inutile parce que na social ndeko na ngai ozotala ngai yo nzambie ngai babilu ntala ngai nalingaka tozali sika moko siko lelo sipiri ndenge omoni ngai navandi na ndako ozani sengo yo ozolobaki ngai na otala elo nini elakisiki ngai na otala yo nde otala ngai yo nde ozotala ngai yo nde ozotala ngai ngai na otala ote olingaka boye te elo nini yango ezolakisaki ngai na otala yo nde otala ngai yo nde moto ozotala ngai mpasi olingaka yavandi te oyebi namona boyikala sikoyo mama boy ovandaka boye te yo olinga ovanda na moi te omoni eloko ngai nasilikasika mpo oyo ovandaka na moi te nga sepela mpe ke tovandaka mpe boye nalingaka yo omoni babulingo ya kala ntango nalingaka yo wana bulingo wana kokanisa te kisila ti lelo ezali iloko etimisaka ngai yo mpasi kozalaka tendre te olingi babrital kubeta usalaka makasi yango ekimisanga pembeni na yo yango munaka soki obeti nga bongo nakimi nake na ngai kokumisa renaissance
yango wana bamakambo ngabeta ko wana ngabeta ko wana kande nasala ko ko wana ngai mpe nasalaka yo yokanisi yo ntu osalaka ngai nasalaka te faya oyebi ke mwana na gode abebi papa nauti kote ya nsima ndako nazoya nayoki mongongo na oyebi mwana na china wana o lesbienne wana o babomaka mwa mobali wana mama papa na ye kokuta ye na kati ya ndako na nani kitisa mpe na lokolo nano nayebi na ye kokuta ye na kati ya ndako na kati ya ndako awa ye na gode bavandi bazoloba makambo yako abomaki moto nasalaki boye ntango nabimi boye natuna bango bawangani natuni gode ebandi mokolo nini ovandaka na mwana assassin oyo ebandi mokolo nini gode ekotisa o mama ezalaki tobomi nyao tosali boye papa nameka kogangela gode atelemeli nga abeta nga simba nga na nzoto gode abeta yo izali yo yango wana bana babebi parce yo mto tikalaka na ndako eza nani izali yo ko ngana de mosali oui omoni makambo nga natombokaka mpe olobaki nga nasala bolingo na tendresse te omoni makambo nga natomboka wana eza likambo otomboka te eza likambo tozokosolola mpona likambo etali familia nga na soli estce na kati ya foyer motu moko ayedikaka bana kutoketi na opala epai ya mama igeti nyoni na boutique yolo jaune oke koyebisa mama na oke ti kopanza sango nanga kuna kenga nayebaka koedike bana te na ndeni yo wana okomosala na papa esoki mpe wana toketi epa mama ya biso ngana kepa mama na biso okendeke epa mama nayetako mama balika koatake nga mama moko makambo nini ozokobanzi ngai yo oyeba te ndeni bongo mama kovandaka ye moko alobaka ke yo okende kuna olobi boye ka mama makambo wana ngai nayebi yango ti wana eza mokuta tala kutu mama mpe ye yazela nanu basolola nani ngana osolola te po ayebisa ngai ke ubala upesa nini mama mundele mokolo wana bandaki kolo nakupesa ngai te naza na posa nango te baba na utaninabuyi wana za kilo isengeli na pesa respect keba zila osakana ngai mama bolingo na ngai kei bolingo na ngai kei mama la beli kakema kosala zamba sona na ngai kei mwana ngai zambe na ngai komeli mwana ngai Mama tete mongo yeyo mama tete mongo yeyo mama bino botikeli bato charge ce qui est très important eza nini mpe en plus napekisaki bato batika kolela na ndako oyo ozomia bututu na kati ya ndako oyo eza nini bana na nzambe balelaka te amekoma ezala mbala suka bato oyo bino bozobenga bandoki bango nde moto bazolandela makambo ya demarche ya romeo amekoma ezala mbala suka mpe mbala liboso napekisa bino na ndako ya moto alela te eza nini eza ndako ya basantu amekoma nakati maloba te en plus ezaka te ke no moto alela te donc mwana mwasi oyo azobenganga ndoki obenganga ndoki par rapport à quoi est-ce que nga alia déjà membre ya famille na yo motu te yo okoki imagine ke obenganga ndoki mais aussi longtemps que yo bene ndenge ozala wana oparveni kolata pantalon esere yo ya basoda olatelinga mpe polo ya basoda ozwa kodendelanga na ndako na nga en plus otie parfum obosani ke mobali na yo aza na ndako ya maleli alors nayebi te par là ngai na yo nani akozala ndoki ngai tala nanu modele oyo olati ya mwasi ya libala oyo mobali ne akufeli mobali position oyo olati ya baminijik boye oyo otala nango kinkitieli boda j'en ai vraiment assez na bacomportement bana basi ya boye yo okende obenganga ndoki par rapport à quoi effort oyo biso oyo ngai nazosala mpo mobali na akundama yo oyebi yango membre ya famille na oyo nini oyo asali yango ndenge boza boye ozobeta batolo ya bavisa ya bamboka botamboli alors pour votre information lokola bobengi nga ndoki mpo ngai nalakisa bino motema monene oyo ngai naza nango ya kosunga bato ngai nazozwa charge ya matanga ya romeo bafunéraille nyonso tu ngai na kosala mais bino bokomona ebemba romeo te
Pardon? Merci. Sima. Sima. Maman, yuboye kuna na mama okuti na ndako ka bana bazame okuti biso mikolo toza te alors okie na yo po umeli toke osala ele omona sepela na mota Germaine obi bien na mama mais na ina mama tokuti na ndako tovandi namona kaka Davina abandi kobeta lisolo ya carte bancaire na ebisi ilanga carte bancaire ngo natala toyeba makambo ndenge koki kozalela otozo ba responsabilité tant que mikolo to sani to agi mais abandi kolobelanga ba français je ne sais pas oyebisaka ye te nga nasomba mapangu liboso papa na bango naza moto kosakana te quand même hein non ya to nisoto bito ke vraiment la logique osali mabe yo mamba carte na ko tuna ngote boso mama bango yoki makambo est-ce que osepela non mais ozoloba bien soki ya bena yoki makambo wana ya bena akoki koloka makambo wana te ndenge nini parce que nga nazoloba makambo eza réel hein nga nakoki ngai nga kuni naza boye tant que boye linga makambo ya carte j'ai d'expérience naza na expérience wana parce que na veka makambo wana hein donc vraiment mbali ba osenga carte yo pe côté na biso yo pose osenga carte et là ko bengisela nga yango wana Germaine na lobi boya soki ekomi makambo ya mbongo bozoboya kenayi ba vérité mais soki ekomi na makambo ya bitumba bozobimisa ngai toni bunda nga naza makasi nga nakobunda la famille na bango je ne suis pas boyika hein mama kutabi déjà makambo na baki na kotiata misu na nga suna makambo te ya toni nga vuma na fanda ki na ngai coupe na lekisi temps na ngai faina ki otata joueur à vita oh et tout est kota nani etekiama ta tiki kuna na ye ana kasini tozoba mambo eza mulongo nto kozoba mamno eza na sens te na yo poko mosa makambo abo pardon na zono bilamba na nga matanga na bonisa na ki na ngai yo kota suma makambo Kikala. Magie de prophète ayaki awa ke. Prophète? Oui, prophète ayaki awa. Prophète ayawa. Ayaki awa. Ah. Peut-être pour tout tikala na $100 na ye. Pour ayebisaka biso soki ange abongi pour bakselanga $100. Eza pour la mbongo te. Prophète ayaki awa bi ange azui sous kilote na ye. Hein? Ange suis ce kilote ya prophète. Yawa ayaki oluke awa. Maman. Ange c'est boye ndenge nini? Tout le monde na yo. Problème ni ake kozwa vraiment sous kilote ya prophète. Tout le monde na yo. eloko mwana mobali en plus mpe mutu munene nde wana prophète aya na sukiloti ntina ndako mponi makambo asoni boye anjaka ekozwa sukiloti vraiment ata yo moko aya nango ntina ndako awa michel benga nano ange na ndako kuna mponi mwana akoma oyokisanga soni boye vraiment ata kutu papa na ye kosala biloko ya boye te yake ekozwa eloko ya mwana mobali en plus mpe prophète vraiment ata yo moko ah non esalinga bien te ange yakawa yo bainde no ke koza suki maintenant moi je suis mon bon maman ngana préparer na pima langa na ke papa Jean-Marie Mafungu malanga na 150 ba bi ba contribuer $100 pour l'anniversaire na ngai pour ba problème ela na ngabo sikoyo zoloba yo zwi yango te na na yebisi yo makambo wana donc yo lingo ba ke semaine Pascaline akosanga po yende muta yebisi ngai maman ngana imna mambo wana ti est-ce que ngana koza suki l'autre prophète non ki non wapi nga tata moi
ngai na rapporté anniversaire na nga likono ya biloba mama tuna makambo akende kofinga na école jour wana nga nazoba nga na maele te nga na liboba motu na nga esalati na afingaki yo tata mwasi Pascaline semaine Pascaline yoki kofinga vraiment ange mwana na ozoba moto esalaka te semaine Pascaline yo mpe ndenge osala mpe ndenge oyebi mwana nga si ange ya mwana yo nafinga yoki kofinga na sepeli nango te semaine Pascaline ange akosakana na nga te ange aza pourkui apamba defanga aza mwa moke makasi ayebi nano bambula na ye te ayebi singa anniversaire na ye na konte siko na ye tuni obotama na neni ayebi te oyo aza na 12 ayebi singa aza mwana na nde tobeti machine ayebi so aza na 25 ans mabe na nga ngwana na sali mpo na yebisi bambula na ye aza na 25 ans yo dégage na nga te mama ange ape na 25 ans te ape mwana na nde te mama calcule ange a mwana 97 ndenge aza na botami na 97 bientôt na akokisa 20 ans na yo mpe ange okeke koloba oyo aza mwana na nde ange yango ozowela ya nini mwana mokie nalobi mwasi de te oyebi ke ange azodistrait bino na makambo ya baanniversaire na ye makambo eza important oyo Pascaline awuti opesa bino rapport awa ange akomanke Pascaline te mpo okoli bilamba crêpe yo oza mpuku devant Pascaline papa leki fo loba bien na puku te na ange kangamangana terrasse ange epe lobaka vérité soki ozwaki yango me lakisa bimisa nalakisa nini naza eloko te nga nazi nini ngai nde naza mona akoki ondima yango mpe nazondima ngai namonaki moku wana ange azopanza bilamba na ye kuna azosekaseka po ke verifie bilamba na ye kuna ye jour abimaki abimai na elongo te valise na bilamba etikalaki na ndako azali na elongo moko te sikoa kotia yango na nini sakisaki ozoba saki azalaki na moyokanga ngai nazwi soki coupe de kaya prophète Maman, c'est des c'est comme ça que moi, tu vas faire la salle que papa, maman songi songi, qui va dans la papa songi songi. Moi, je veux pas faire le papa. On va faire quoi les choses la traite. Ça que ça que papa le ko soit na mabe. Pour kata makoko ya papa papa na na ebisi. Anje sili, tika luka, esili.